Tobundela mabele o loposo mwindo, tobundela mabele. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela ekolo. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela loposo. Telema, tobundela mabele. Telema. Bayindo, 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 totelema, totelema, totelema. Esengo mpesa ya koyamba biso na bandako na bino. Ezwi mpenza mwa temps tomonanaki lisusu te. Ebele ya bandeko babandaki kobenga biso: "Ndeko Tambi, biso bayindo totelema." Oyebi kokoso tozwaki na eteni ya chaîne, kasi na lelo nde tozosolola. Nyonso etambolaki malamu. Chaque lundi na 22h, émission na bino Bayindo Totelema, mpe chaque vendredi na ngonga ya 11h. Lelo tokosolola na ndeko na biso moko ya mopanzi sango, ndeko Ndombele Botale, oyo epai wana aakompagnaki mokonzi ya bangunza. Azalaki parmi délégation mokonzi ya bangunza atambolaki na bango, bakendaki mboka ya biso en face awa oyo tobengi Angola, précisement na kati ya Mbanza Nkongo. Nde masolo ezali mingimingi nde wana. Ndeko Ndombele, mbote na biso. Mbote, ndeko na ngai Tambi. Mbote mpe na bandeko nyonso bazwai bongo libaku ya kolanda biso na mokolo. Ndeko Ndombele, epai wana ozalaki parmi bato oyo mokonzi ya bangunza Fumukusu Ke Mozala Mpana na Ngola atambolaki na bango. Epai wana toyebi akendaki na Mbanza Congo, oyo ezali parmi bamboka na kati ya Angola. Nini akendaki kosala? Nini ezalaki? Nini kaka tourisme, ake kotambola kotala mboka Angola, to kolandela programme mosala oyo ye azwa nde esengaki amiata mabele wana na bandeko bozalaki na bango? Eka kotalisa ebele ebele ya bato bayebi ke Fumukusu akendaki mboka Mbanza Congo, kasi bazalaki na posa bayeba nini elekanaki kuna mpe nini esengaki akende ndeko kuna. Maloba epai na bino, ndeko. Matondo lisusu na eteni bopesi biso maloba. Ntango bozali kotuna, bolobi na esongi ya nzela bakendeki Mbanza Congo, tourisme. Tokolikia baze babundi, baze batelemi na eleko ye mpo ya kokoba bongo misala ya 1921 nyonso ye bango baze kosala na eleko ye eza etinda. Tolongwaki awa na Kiwatomba na délégation ya plus ou moins 250 personnes. Olimbisi, ndeko, ntango ozolobaka Kiatomba, bato ebele mpenza na Kinshasa. Tobongisi yango. Tolongwaki awa na Kinshasa na délégation ya plus ou moins 250 personnes te mpo ya kokenda komona kitoko to longengo ya Mbanza Kongo, kasi mpo ya kokenda bongo kotia matambe. Mbala nyonso tozali kokenda, toyaka na etando, tokolobaka Mbanza Kongo eza esika babomelaki bayindo, Mbanza Kongo eza esika ya lisekwa ya bayindo. Yambo mpenza tokɔta naino na bozindo ya masolo yango etambwisaki, elongolaki bongo na esongi ya nzela mpe bongo religion africaine awa na République démocratique ya Congo, tokozongisa mpenza matondo mingi koleka na bandeko ya eteni ya Ngola ye bazwaki bongo ntango ya kolengela bokomi ya nesongi ya nzela Fumukuzu Ke Mozala Mpanga na Ngola, mpe bongo bangunza ya religion africaine. Mpo nini te etuluku ya bato ye bazalaki to mpe basalaki bongo délégation wana? Tokopesa mpenza matondo mingi na ngunza Mabiala, mpo nini te ngunza Makengele, ngunza Mbemba, ngunza Nteka mpe bongo ngunza Lukau. Bango nde bazali kokamba kuna na mabele ya Angola. Mpo nini te baCGK nyonso, bandeko nyonso ya bamwangisi sambo to mpe presse Angola ye bayambaki biso kuna. Mbote na Nengwaki ya Ndumba, mpo nini te Nengwa Mazebo, baye basalaki lisusu bosindo. Tokosilisa kotanga bino te, eza etando. Tolongwaki awa, mosala nde ekomobengaki nesongi ya nzela kolandela bileko. Tokendaka na biso Mbanza Kongo, elobi bango, kasi Mbanza Kongo ya tour ye eza te lokwa bambanza Kongo nyonso ye tokenda. Ndenge mosala ezali kopusana, ndenge bitinda, ndenge molimo ezali kotinda na esongi ya nzela, tolongwaki awa kokóma na Mbanza Kongo milulu kokanisa 313 ans uta bakomotumba ya Kimpa Vita. Toalaki na conférence na ntina ya kososolisa lisusu nesongi ya nzela. Balobaki eleko ye eza eleko ya bahomme de science, bameka lisusu kolamusa makanisi. Tomeseni koloba Afrika nyonso eza photocopie na photocopie. Conférence esalemaki nesonga nzela, bakendeki na ntina ya kokóma lisusu mpe bongo na ministère ya culture, ndenge bango bakoloba kuna to culture. Bazalaki mpe na masolo na directeur ya kultura. Nsima ya bosilisi wana, bazalaki lisusu mpe na masolo na gouverneur ya Mbanza Kongo, kaka mpo ya kotala lolenge kani esengelaki bamboka ya Afrika etambola, kasi ezali kokóma te na lolenge elongobani. Na masolo na gouverneur, basimbaki etamboleli ya jeunesse, basimbaki mai ezali kodétruire jeunesse. Ndenge tokolobaka awa, batila bilenge mindule mabina, batila bango bondumba, batili bango milangwa. Lolenge moko mpe tokutaki kuna bilenge bazevue na délinquance, na milangwa, na mabina. Nde ezalaki mpenza ntina ya masolo ya Nesongi ya Nzila oyo elongolaki biso awa kokóma na Mbanza Kongo. Olobi délégation ya 250 personnes epai wana, bangunzo bazokamba na kati ya religion africaine na mokonzi na bango nde basalaki déplacement na mboka Mbanza Congo. Mpona nini kaka ezalaka Mbanza Congo, Mbanza Congo, Mbanza Congo? Ntina mpenza eza nini? Nini ebombama kuna na Mbanza Congo? Mpe eloko ebangisaka ngai, soki boke Mbanza Congo, Fumukusu azalaka na balosambo moko oyo ngai, mpo na ngai, namonaka yango lokola atindekelaka baninga mabe. Omona azosenga bamindele bakabwana, babomana, bayinana, moto epele na bango. Na bandaki koobserver nature, soki namoni bino boke Mbanza Kongo, na bibato ndenge bake boye, na nsima awa bamakambo etikala ya koleka. Surprise, tomona Portugal eyindaki moto ya makasi, Europe lelo akomi na ba 42 degré ya moi. Nyonso wana ezalaka mpenza, okoki expliquer ngo ndenge nini, ndeko nanga? Kokende na bino kaka Mbanza Kongo ezalaka toujours makambo nini ebombama kuna? Esengaka kaka Fumukusu à chaque fois akendaka na badélégation ya bongo. Mpe namoni mpe considération mpe plus mingi bakonzi ya kuna, ndenge bayambelela, ndenge baconsidéraki par rapport ya biso bakonzi oyo esika ya wuti awa na mboka Kinshasa, Congo. Maloba epai na bino, ndeko Ndobe. Matondo, ndeko na ngai Tambi. Tolobaki yango moko mosu na manaka na bino. Soko na Esongi ya Nzila ayaki na mboka moko ya baloposo pembe, bakokaki kokenda kobomba ye na Venise to na Jupiter, mpo moto nyonso apusanaka pene na bango te. Kasi lokwa ye awa na République démocratique ya Congo, esika mpenza distraction eluti, banani nde bakoyeba ntina ya bango? Tokei na contexte bakolobaka: "Nul n'est prophète chez soi." Ntango nyonso tokendeke Mbanza Kongo, elobi bino, Nesongi ya Nzila akendaka kozongisa mabe. Balosambo moko ya mabe o bokabwani ekotela mindele, koyinana ekotela bamindele, moto epela pai na bango. Baza bato. Bakobandaka yango. Ntango ozomona mosala Nzambe lokola Mfumukusu na bangunzo oyo baza na kati ya religion africaine, bokenda kosengaka bongo, ozomona te même na Nzambe akozala contre bino na esika wana? Mais soko Nzambe azali contre, Nesongi ya Nzila azali likolo ya Nzambe te. Le 20 wana, biso tosali milulu, tosali losambo na bangunza kaka mpe le 20 wana makambo ebandi kuna. Bongo nani akokisi yango soko ye Nzambe te? Nani akokisi yango kuna soko ye Nzambe te? Non. Soko moto abomi mwana ya yo, ntango ozali kolela, ozali koloba: "Oyo asali ngai mabe oyo, loba nga mpe nasalaka ya ye mabe." Yango ezalaka losambo ya Nesongi ya Nzela. Bato wana bakotisaki bokabwani epai na biso, bato wana basala. Lelo soki ozali komona mama moko amemi mwana na ye 9 mwana libumu, mpo ya pasi akei kobwaka mwana wana na terrasse. Baauteur banani bainstalle climat wana ya pauvreté epai na biso? Seze bango. Banani bapeseke mandoki epai ya bayindo babomana? Eze bango. Banani basalaka ete badirigeant africain bakoka koyokana te? Banani bakabola naino? Lelo toyokaka bato mosusu bakolobaka, Angola wana, Mbanza Kongo, bino bokokendaka ya Kimpavita wana aze angolaise. Banani bakabolaka mpo lelo esika batumbaka ya Kimpavita ekweya na Angola? Mais eloposo pembe lobi wana na 1704 soko 1706, bolimbisi, ntango bazali kotumba ya Kimpavita, ezalaka Angola te. Ya Kimpavita azali kolongwa Mbanza Kongo, azali koya kosala losambo awa na Songololo na Mongoko. Ezalaki mboka moko, royaume Kongo ezalaka monene. Mondele nde akaboli biso moke moke, atia bafrontière. Lelo bisika touti ezalaki, soki okei na Congo Brazzaville, balobi: "Boma Zaïrois, tika nyoka." Mpo nini? Loposo pembe nde ati climat wana ya méfiance, climat wana ya séparation. Ntango Nesongi ya Nzila akosalaka losambo, akosengaka na Tata akeli likolo na se. Loba esengelaki na biso tozala baesclave ya loposo pembe mpo ya libela ya libela. Soko 1921 Fumu Kimbangu ayaka, niongo ya bango esilaka. Wana na kati ya losambo oyo bango bazali kosala illegalement na transition ye ekozongela bango. Yango bokomona ko losambo wana eyokamaka na tiko take na tata akeli likolo na se. Koloba ke na esongi ya nzila azali mosali na Nzambe, akoki azongisa mabe. Tala, justice ya tata mokeli, bakoyebaka yango na mabele. Soki oloni matembele, quelque soit mposa na yo ya kolia madeso, okobuka matembele. Loposo mpe baloni mabe epai ya bayindo, baboyi mpe koyoka lolaka ya nature, bakobetama. Losambo wana na esongi ya nzela azongisaka makambo na maboko ya tata akeli likolo na se. Nzambe oyo atonda justice nde akokumbelaka bango justice ya mai bango bazali koluka kolona oyo na ntango esengelaki balibérer bayindo, bakenda basala bomoi na bango, mpo tofuti niongo na bango. Mpo tofuti niongo na bango. Ebele mpenza ya bandeko botondami mpenza na ngongo ebele ya kolanda émission Éveil ya conscience, émission à chaque fois moto moyindo soki alandi yango abakisaka oyo ye azangi. Ndeko Ndombele, bokendaki epai wana, nayebi nini elekanaki kuna. Bolekaki mbala moko na baconférence to ezalaki na bamanifestation bosalisaki so mpe marche to mpe ndenge nini? Meka kotalisa, mpo bino boaccompagnaki mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine, Fumu Kusu Ke Muzala Pana na Ngola. Epai wana akendaki na délégation mpe bangunza mosusu oyo bawutaki baÉquateur, bayaki oyo bawutaki mpe Kasai, oyo mpe bawutaki bakongo Braza na oyo bazalaki awa na Kinshasa. Bakendaki na baaccompagnaki mokonzi na bango Fumu Kusu na mboka Mbanza Kongo. Bozalaki na bango, nini mpenza bosalaki kuna na Mbanza Kongo, religion africaine? Nga na meseni koloba soko bilili bizei, nalingaka te kotia bizeuzeu. Bandeko ntango mosusu na eteni ya régie bakosunga biso, babalancelaka biso lolenge tolongwaki awa. Ntango tolobaki na esongi ya nzela atambolaki na religion africaine, ntango mosusu topusaki te, mpo na kati ya délégation tozalaki mpe na bankumu, tozalaki na bankumu ye baaccompagnaki, mpo mosala yango ezali ya mabele, esengelaki balobeli mpe ya mabele bazala. Tozalaki na badélégation, bakumu bautaki de partout. Tozalaki na baye bautaki na ngambo ya Mfua, tozalaki na baye bautaki na ngambo ya Kasai, tozalaki na baye bautaki na ngambo ya Katanga, tozalaki na bandeko diaspora bautaki na mikili ya poto, baaccompagnaki biso. Donc délégation, ntango tolobi ya plus ou moins 250 personnes, délégation ezalaki monene. Tokendeki kuna, tozalaki, touti koloba ngo na motu ya masolo, tozalaki na milulu esangisaki bato nyonso, esalamaki na Kizo Kaza kuna epai kani esongi ya nzila asololaki lisusu na bandeko nyonso ya Ngola. Nsima ya wana tozalaki na conférence débat oyo moto nyonso ayaki, oyo ayokaki na esongi ya nzila mpo ya mbala ya yambo kuna na milulu, bakumbaki bongo mituna. Tokosouligner, ntango nyonso na esongi ya nzila azali koleka mpe na mabele ya Mbanza Kongo, ezali na bilembo ezali komonisama na bileko bileki kuna. Na 2016 na esongi ya nzila alekaki, 2015, na 2016 Angola proclamé patrimoine mondial, baye koreconnaître bango. Tokei lisusu, bazongi kuna, baye koloba yaki Mpavita nde moyangeli ya mokili, héroïne africaine, confirmé na bango baye basoi-disant bayaka koconfirmer makambo. Ntango na esongi ya nzila azali kokenda naino na Mbanza Kongo, ntango azali koloba Mbanza Kongo ebombi makambo, naino balobaki te Mbanza Kongo patrimoine. Nsima ya na esongi ya nzila koyebisa badirigeant ya Mbanza Kongo, mabele yebo néglige yango te mpo ebombi histoire ya bayindo. Donc na esongi ya nzila, bandeko bozolanda biso, Fumu Kuswa, mingi bayebeleli na nkombo ya Fumu Kusu. Ndeko Ndombele TV, mpenza eza ngonga tokokende vraiment na badétail mpenza makasi te. Oyebisi biso ke bosalaki milulu na conférence. Milulu, conférence et puis masolo na esongi ya nzila na cultura wana. Ntango mosusu lelo kolandela ngonga, ntango mosusu na lelo tokotala naino milulu ye na esongi ya nzila Fumu Kusu Kia Muzala Mpanda na Ngola basalaki bongo na Kiskaza. Tokoliki ya bandeko bazali déjà komona wana kokóma ya nesongi ya nzila. Tokotika elema yango moko te nano eloba, bato bayoka nde tokozonga lisusu na ndako na bino ya mosala mikolo ezali koya mpo tolakisa maekani malekaki na conférence te. Nalobi tata wana esongi ya nzila, soko alaki ayaki epai ya loposo pembe, fo bakenda kobomba ye na Venise. Bandeko na régie, soki boza prêt, bobalancele biso élément oyo ndeko Ndombele Botala akumbeleli biso, oyo eza na kati wana masolo ya mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine. Yakipa, Yakipa vita, Yakipa vita lulumini. Yakipa. Bango kubabangisa memukiese twina ke tunavafuako ya kipa vitonungi. Kimonekene munza ya nzima kimpa vita lunungini. Kimonekene munza ya nzima kimpa vita lunungini. Ya kimpa vita, ya kimpa vita lunungini. Ya kimpa vita, ya kimpa vita lunungini. Muna lusi tula onsono setwasisa fulu kwa mfumu nkusu kya munzala mpanda na ngola pasifu balinda kwa ufonga. Ya kimpa vita, ya kimpa vita lunungini. Ya kimpa vita, ya kimpa vita lunungini. Lunungu lwaku lumonekene munzala ndome kimpa vita lunungini. Lunungu lwaku lumonekene munzala ndome kimpa vita lunungini. Ya kimpa vita, ya kimpa vita lunungini. Ya kimpa vita, ya kimpa vita lunungini. Tuzangula ngoku bapangisa memukiese twina ke tunavafuako ya kipa vitonungi. Yeah. Kwangeye mundele. Ete mwana na bino akolongwa na eteni wana akokende na Kongo dia kati to mpe akokende bongo na mongo ya Bangu. Idianu leza fana fo mwana enoki na kayoko asekenda kuna Kongo da kati kuna mongo wa Bangu. Lokola Mbanza Kongo. Akina fo Mbanza Kongo. Akokisi te. Kafuanisi ko. Asungi te. Kasu, kasu, ka, ka, kavene luyika muko. Koya ya mwana. Kuiza kwa mwana. Ekoyela na kati. Wana Congo belge nanu eye te. Muna ntandu kake na Congo belge kake ya ijidiko. Balongo nke. Kembo. Topesi bino mwa ngonga. Tuluvene fi ntangu ye fiola. Kanisa yo na ye ya Kimpa Vita. Yindula nge ya Kimpa Vita. Ya Kimpa Vita alingi azika na mwana. Ya Kimpa Vita seke via yo mwana. Asi andimi. Yotambuluidi. Yo oza wana. Ngeye unavana. Okoloba na ya Kimpa Vita. Kyama mbuva kwa ya Kimpa Vita. Soki ozalaki. Vonge wakala. Meka na koloba likambo olinga koloba na ya Kimpa Vita. Yindula eti kyadi ambo livo Kimpa Vita munatanduki akina kadi via yo mwana. Kanisa. Yindula dio. Balongo nke. Kembo. Ebongo. Idianu. Tango yango tango ekoki. Akina vo ntangu kina ifuene. Ya Kimpa Vita ayebisi sikoyo na ba sango alobi. Ya Kimpa Vita vovele wako amimpelo vo. Soki bokotumba. Vo kyoka lukyoka. Botumba. Luyoka. Kasi boyeba. Kasi luzaya. Solo oyo bozokunda lelo. Ludi kyoko luta lunda mulumbu kya uno. Oyo bolingi bozipa Ina lelo. lunda mulumbu kya uno. Tango tango ekokoka. Kana ntangu isinga fuana. Ekozikolama. Seiza banguka. Mwana oyo nazozika na Mwana ongita vyaya ni mulumbu kya uno. Akoya kozikola. Sekeza bangula. Solo oyo. Ludi kyokyo luta lunda mulumbu kya uno. Kasi na bino bayindo bandeko Kanti na ngai. mubeto bandombe mpangizame. Botika bango moko batia moto. Luyambula yambosi banthule tia. Po nzoto oyo. Kadi nitwe yayi. Eza kaka mwa putulu. Kadi inakwani kaka senge lya nkatu. Ekoya kobunga kaka. Vila kwani singa vila. Kasi molimo. Kansi kimwanda kyame. Nde yango wana eza na tina. Ikina kina kikili sundi Na solo oyo toyelaki. Ye mambo mana twayizila. Kimulaza susu azalaki wana. Mulaza de akaweza kala vavana. Ayoki bongo. Waweza kwa wa una. Akepa ya Kimpa Vita. Waenda kwa ya Kimpa Vita. Abeti ya Kimpa Vita mbata. Waweza ugwana ya Kimpa Vita mbata. Alobi. Mvovele. Okoki te kotinda sango. Kulendi tuminanga mimpelo ko. Yango wana kutu yeba malamu te okozika. Mudiambu dia na kutomasa ya fofia kikilofia. Ye moto ya liboso. Yani kutu wantete. Atie moto. Tulide zia. Ya Kimpa Vita bandi kozika na mwana. Ya Kimpa Vita ya chikidiofia yo mwana. Na kati ya makambo wana yambo bazika. Muna kati ka mambo mwana tekela kaisa via. Tango basambisaka bato. Kinabekisa lusambisa ngo muntu. Soki bakateli ye etumbu ya liwa. Vo bamfovese vo ngeye otumbu kya kufua kya lufwa. Kasi soki asimbi. Kasi vo simbi ni muna mvuela. Elamba ya juge. Mvuela ina bantu besambisanga. Esengeli abika. Lisasi livo lufu lusula Yango wana mobali ya Kimpa Vita. Yakalala ya Kimpa Vita. Asimbaka nzambala ya sango. Waenda simbe kinkutu kya mbamba mpelo. Mpelo alongoli yango. Mpelo katule Alobi koko. bokozika bino mibale. Yani vo inozole vya luvya. Mpona kolimusa. Mudamu dia vidisa mambo mana lutiswe. Oboye nango. Mudamu dia vidisa mambo mama sono luna ma. Wana ya Kimpa Vita bandi kozika na mwana. Ya Kimpa Vita ya chikidio vya yo mwana. Kasi tango ya Kimpa Vita azozika. Kasi ya Kimpa Vita kenaka ya chikofia. Solo etikali kaka. Ludi weza sala kaka. Mpona kobatela solo. Mudamu dia kuza lunga lunga eludi kieto. Oyo totelemeli lelo. Na tutelameno lumbu kya unu. Yango ya Kimpa Vita ndimaka kozika. Ya Kimpa Vita weza tambudi lovia. Yango ya Kimpa Vita ndimelaki kozika. Ikina ya Kimpa Vita weza tambudi lovia. Oyo ekosala ete lelo. Idakiza eza vanga vo unu. Biso lelo. Yeto unu. Totelema. Twatelama. Po tobundela bayindo. Twatelama tanwani na zindo. Mpona ya Kimpa Vita. Mudamu ya Kimpa Vita. Mpona ya Kimpa Vita. Mudamu ya Kimpa Vita. Po soki mokolo yango. Kadi kadi muna lumbu kya kina. Andima kaka kozipa solo. Kervo katambulila kaka vo kalunda kwani eludi kya kina. Hey. Hey. Mbele bowumbwa libela. Ngakutu kinkole kya tatamena kya tatamena kikilo. Eske ya Kimpa Vita koki na lokumu solo te? Wa ya Kimpa Vita kafuene kwani mukembo ye nzitu sukwe. Eske ya Kimpa Vita koki na lokumu solo te? Ya Kimpa Vita kafuene kwani mukembo ye nzitu sukwe. Est-ce que Ya Kimpa Vita akoki na lokumu solo te? Ya Kimpa Vita kafwene kwani munkembo yo nziti sukwe. Balongo nke! Kembo! Balongo nke! Kembo! Yango wana na eleko tokosenga molimo ya botongi mbanza. Mudyambuda munatanduke kisuta glomba dakamwela ya nthungilu ya mbanza. Mbanza Kongo etongama. Mbanza Kongo lyatungama. Na nguya. Mulendo. Ya Yaya Kimpa Vita. Ya Yaya Kimpa Vita. Na mosala oyo bango basala. Munasalukila ya Kimpa Vita kasala. Tala bandeko na ngai. Tala mpangi zami. Omoni maye maza lelo. Lumwene mambu mena mulumbu kya unu. Mbanza Kongo oyo. Mbanza Kongo ediadi. Esika tokufelaki. Vava twafuila. Sikoyo ya Kimpa Vita ayaki mpo azongisa yango. Ya Kimpa Vita ivava kaiza mpasi fo kavutula yo. Ezonga mbanza ndenge ezalaka. Yakala yavutuka mbanza Kongo bonso buna yakala. Esika bayindo banso bakozwila nguya. Fulu kina vo ndombe za zonso bekuza baki lolendo. Mpo bakufelaki awa. Kadi vava bafuila. Est-ce que bayindo bayebeli yango lisusu bongo? Est-ce que ndombe yodi akaluza idiwe? Mosala oyo ya Kimpa Vita asalaki. Salu ye kina ya Kimpa Vita kasala. Oyo amikabelaki mbeka. Kina iza kudivani na yani. Alukaki ndako. Baiza vave nzo. Alukaki mbongo. Baiza vave nzimbu. Alukaki lokumu. Baiza vava nini kiese kani itu. To alukaki bolamu ya bayindo. Vo kiese kya bandombe kavava. Alukaki bolamu ya bayindo. Baiza vava kiese kya bandombe. Bandeko na ngai. Mpangi zame. Toloba nini na eteni wana? Kya mambo tu vova na fulu kya kina. Soki toza liboso ya Kimpa Vita. Vova ntwala ya Kimpa Vita tuina. Tokoyebisa ye boye. Tumvovesa vo. Azala na elikya. Kakala ye lulu ye ye kidimbu. Biso tokokoba mosala oyo ya bango te kino moto moindo akozwa lisusu. Ye tosetwa tata me na landa salukeki te kuna mbanza mwana nkanda ndombe seka baka lufufamu. Apesa biso maboko. Katuvana moko. Tokopangusa ye mai na mi. Setwa nkungu ne kinsanga muna meso. Mwana na ye. Mwana andi. Tango akoya. Kina kekwiza. Na 1921. Muna vumfula mosi nkama vwa ye mafunda mafunda mole yeya. Na tango ya bokati likambo. Muna ola nzenge lwa nkanu. Tokomatisa ye. Setwa ntela mesa. Tokotombola bango. Setwa batela mesa. Po biso toyebi te ye wana azikaka. Puna ye totaisa voza vo yani ndwa yuna wa iza via. Ingeta. Iyinda. Po soki totali mathematique, tosali calcul mathematique, 215 ya Kimpa ye, 215 430 ans Mfumu Kimbangu aye. Est-ce que eza kolongola bilaka ya Kimpa to ezokokisa bilaka ya Kimpa? Eza polele. C'est que Mfumu Kimbangu azali bilaka ya ya Kimpa vie. Vita. Et biso tozali bilaka ya Mfumu Ki. Kimbangu. Yango wana tokolaka mundele. Yanu koseta kopesa mundele. Soki ya Kimpa Vita alakaki. Vo ya Kimpa Vita waiza dio fova. Elo ekokisamaki. Yaiza fwanana. Mwana na ye akozipola maye manso ebombama. Mwana anisekeza bangula mamonso no maswekama. Tango mwana wana aye, kombo bapesaki ezalaki nani? Mwana ndo inakina kaiza nkya nkumbu bamvana. Akosala mosala nini? Kyasaluke sala. Ya kozipola nyonso. Bakuiza vaikisa mamonso no maswama. Ya Kimpa Vita. Seta vova ya Kimpa Vita. Ya solo penza. Kya ludi kikilu. Baleki na yo. Ba le bunzi bako. Mawa na motema yambo mpo na komona yaya ozozika. Kiadi kia tete mona ntima tunamona voya Kimpa Vita unavia. Oziki na mwana. Obui ozi ovu ozi ozi mwana muda muda ludi. Kasi esengo na motema. Kanti kiese muntima. Mpo yaya obombelaki biso solo. Kadi ya Kimpa Vita wakutulundile ludi. Obatelelaki biso yango. Watuma kutulungalunge ludi kieto. Yango wana biso tondimi. Idiamula yeto tutambuluidi. Tondimi. Tutambuluidi. Tokokumba mosala oyo. Toseta na te saluki yaki. Kino ngomba ya bilaka. Te kuna mongwa ngwa wani. Kasi tosengi eloko moko. Kasi kiluleka kimosika katulombele. Yaya kokisela biso. Yaya utufwanisina. Ebongo. Idianu. Ngai. Mono. Nesongi ya nzila. Nesongi ya nzila. Nakoloba boye. Bonzi yani mvova. Awa na Mbanza Kongo. Mwa mu Mbanza Kongo. Yaya. Ya Kimpa Vita. Na mosika to na pembeni. Vanakala kwa ndavu va kufi kufi. Baye banso yambo nanu batiki misala na bango, makambo na bango manso, baye n'esika oyo mpo tosolola masolo oyo. Babonso no basisi disalu biau bia mfunu besi dipasi fata moke na mambo mapile yayi. Na baye bavandi nzinga nzinga mpo na koyoka makambo oyo. Yebana mpe bafuidi muna ndambu ndambu pasi ubawe mambwe mama. Ya motuya yaya. Dia mvini tulombele. Oyo mpenza bakoki kozwa. Dia mvini dina bafende bako yau. Mpo biso na mosuni. Kadi yete monaki nsuni. Tozangi ya kopesa bango. Tukondo dia kubavana. Kasi bino. Kasi yeno. Boza ya kokoka na nyonso. Yeno lwa difuani na muma monso. Oyo ekoki na bana na bino. Mwana mafuene muna waneno. Oyo ekoki na baleki na bino. Mwana mafuene muna babunzi beno. Ebongisa bomoi na bango. Batu batomesa luzingu la wana Esunga bango na nyonso. Kaza kubasalisa mama monso. Bazala bakokisi. Twakala bafuanisi. Bazala balongi. Twakala banlongi. Nde bongo biso tokosenga yaya. Idianu bete tulombele ya Kimpa Vita. Loboko ya biso. Koko kweto. Loboko ya biso. Koko kweto. Loboko na biso. Koko kweto. Kasi maye makozala. Kasi maonso nose makala. Ezala kaka ya bino. Kasi makala mabeno. Nde bongo lipamboli na bino yaya. Kasi mupamboli mbeko ya Kimpa Vita. Mapamboli na bino yaya. Ya Kimpa Vita lunungu lwako. Esopanela baleki na bino banso. Yakala kwa baleka beno babonsono. Fulu bya onso babakamene. Esopanela baleki na bino banso. Yakala kwa babunzeno bisika bonso babakamene. Fulu bya bonso babakamene. Baleki na bino batondisama na mapamboli na Baleki beno babaka mapamboli na mapamboli. Babaka kikilu maonso no mayingi. Bileko 16 mbala misato. Ya Kimpa Vita babunzi beno babaka maonso no nkumbu mintatu. Oyo ekosala ete bana na bino, baleki na bino bazala bozwi. Bana mana mevanga bana beno bakala bambaki. Bazala bomoi molai. Bakale tuzingu twanda. Bakala ye mapamboli mayingi mambabake mtsambo Balona moke, bapikola kaka ya ebele Bakuna ya bakeke ebele. babaka bayingi. Na bisika nyonso bakozala. Bifulu bya byoto nose bakala. Bazala lokola nzete ya safu moko balona na esobe. Bakala boso ntimo si wa safu baluba bakuna kuna ndimba. Moi makasi. Mwini wa ngolo. Bato banso bakimela moi bobele na esika wana. Waonso nose batayela mwini kuna nti wa nsafu wa. Bazala lokola nzete. Bakala bonso nti. Balona pembeni ebale. Babonfona vena kuna mpela maza. Bakomona elanga ata mbala moko te. Tibesala monaka na kutu sifu lumbuki mosiko. Na kati na bango. Mona kati kwa yawu. Maloba ya mabe. Mambo mambi mvuvu myambi. Makanisi ya mabe. Nkindu myambi. Mpo na bango. Mudamuda yawu. Mai basopela libata. Maza batia munene kwa mpatwa. Ekoki kokota bango te. Temane ndikubakotako. Yango wana tokoloba. Imana tuvuvele. Mpo na biso. Mudamuda yetu. Lusala lukela lutobola nkosi lutobola ngolu bwa bikendu bwa bingi. Lusakumuka lusakumuka kweno lusakumuka kweno lusakumuka kweno. Ingeta. Balongo nke. Kembo. Matondo mingi masolo ya Kimpa Vita emema biso na tango toza lelo. Idianu moko ya Kimpa Vita ya ndunata munthangu ituna mulumbukia uno. Mondele aye kokabola biso. Mundele waiza kutuvambula. Aloneli biso mabe. Waiza kutuvambula waiza kutukulina mambi. Toza koyinana. Tunamengana. Elelo. Kasi mulumbukia uno. Mingi ya maye mazosalema. Ma mingi kilu mambo beta vangama. Bato lokola bayebi ntina te ya maye maleka mpe bazoluka koyeba yango te. Bantu akina voke beta saya kunsasa mambo mavioka ke beta saya kopema na mavioka. Maye ezosalema lelo mpe ezolobela bango eloko te. Mana mpe beta vangama munu ke beta kuba vuvela kwa udiambuko. Soka misusu mpe ezosalema lelo. Kani makaka mpe beta vanga mulumbukia unu. Eza koluka emema ngambo lisusu mpo na Mena lobi. vava mana tadaka nkanu mudiambu dia mbazi. Botala nanu. Lutala ntete. Mfumu Kimbangu bilaka ya Kimpa Vita elekelaki na ngambo oyo. Ya Mfumu Kimbangu mamonso no ya mamfafa ya Kimpa Vita mamu mwamu malutila. Kasi tango Mfumu Kimbangu akoya. Kanti Mfumu Kimbangu kina kekuiza. Ake na ngambo tango bakaboli mabele akomi na ngambo ya Congo belge. Kina baisa vambule ntoto wele kuna sambu ya Congo belga. Bilaka ya Mfumu Kimbangu. Maonso no mafufa Mfumu Kimbangu. Esengeli ekokisama. Mafuene mafene fuano. Bilaka ya Kimpa Vita. Maonso mafufa ya Kimpa Vita. Ekokisama. Mafene fuano. Kasi soko tali lelo. Kasi fota didio unu. Basusu bazoloba ya Kimpa Vita za mutu Angola. Baka kabena fafa ya Kimpa Vita ya Angolana. Mfumu Kimbangu nde mutu ya Congo. Mfumu Kimbangu yano na nkwa Est-ce que ya Congolais. Kimpa Vita bokokabola bango na Mfumu Kimbangu? Sera ke lufene vambula ya Kimpa Vita Mfumu Kimbangu. Baza kaka eloko. Bena kaka kimba Kasi kimosi. ndelo ya nani ya munde? Kanti ekakala kanisa frontiera zosa mindele situka ya nese. Ekaboli bi? Biso zituvambwidi. Mundele atieli biso mibeko. Mundele alututulila nsiku. Ayeli biso mitambo ya motindo na. Ututulili ntambu mya monso no mya mbi. E biso toza kokweya na mitambo wana tango nyonso. Kansi yetu tunabwamuna ntambu mya mina ntangu za onso. Wana mayele na biso ekende likolo. Idianu ngangu zeto zenda kuna zulu. Tozonga na Kongo ya Kongo yambo nanu mundele aya. Tufutuka muna Kongo, Kongo nde tekela mundelekeza. Toya nanu na Kongo yambo ya conference ya Berlin. Tuenda tete muna Kongo utekela muna vondi kakala kuna conference ya Berlin. Makanisi na biso na mayele na biso ezonga na kati ya ngangu zetu yema ngindu metu makala muna kati ka yetu. Pe biso baye tozomema sango oyo. Yebete betela nata nsamu eyo. Toyeba ete toza na mokumba monene. Tuza yavo mbebya ingi tuna yawo. Pamba te ebele ya bato baza na boyinga. Kadi ndonga kikilu bena muna kinkole. Mingi ya maye mazosalema mazomonana ete ezali malamu, nzoka eza mbeba monene. Mamonso beti mona mena beti vanga molumukiano beti momona mambote kansi kiongolo mena kikilu mambi. Botala, tozali awa lelo baye bawuti Congo democratique bazali na mabele ya bopaya to baza na mabele ya bakoko? Lutala mamu beti vanga mumundu aunu bana tutukili kuna Congo de akati beti kutwa mona banzenza ko kitu na banzenza ko. Toza bakolo mabele. Yeto tamfumuza ntoto. Eyeto kweto tuvuidie nsi. Yeto kweto tuvuidie nsi. Entoto mpe mya beto. Kansi batu vene sejour. Kansi batu tangi de lumbu tukalo kwako. Tuvwe bifwana kene tufwene vutuka. Kavo divovele votu fene vutuka. Evoka tuvutukidiko. Soki tozongi te. Voka tuvutukidiko. Tokwei na infraction. Tuko tufuidi kuna mbebe ya nkanu. Leta babengana biso. Luyalu kafene kutuyinga. Sikoyo ntango Luyalu akobengana biso. Kwa Luyalu kinake kutuyinga. Banani bakobengana biso? Bandeko na biso bayindo te. Banani bekutuyinga ke mpangisi tukoni kaka zindombe kwe. Oyo bakolobaka ete bozonga na mabele na bino. Yabe bavokatuka luvutuka kuna ntoto wenu. Biso tokoyebisa bango mabele na bi. Yetu mambo tukumvesa wa untoto mpe yiwetu. Na yo na nga mabele kaka ya bi. Yongeye yomono ntoto imieto. Ingeta, soki sikoyo ye alobi ingeta eza bongo kasi totia mibeko, tango tokotia mibeko biso tozalaka na Congo democratique. Kansi kina tukuza tule nsiku sema vavo ah yetu ku Congo democratique tukalanga. O wana ya Angola pe batikali na. Yetu pe tunakala mu Ngola tusikilili tusalili ye Ngola. Sikoyo oyo azokabola biso. Wa nduna uta kutuvambula. Eza kobotama na biso to mobeko mundele ayaki na yango? Yina zazi ne nsatu zete ovo nsiku mindeleka tuna tina. Sikoyo ya motuya ezali nini? Totika mibeko na bango ezalaka to tosolola na mayala mpo ete tozongisa mibeko? Luya luvo misiku mya umya mina mya katuka. Tozongisa boyindo na biso. Tufutule kindombe kietu. Mpo soki tozongisi boyindo na Kadi fo biso. tufutule kindombe kietu. Tokozala na bomoko. Setakala bukumosi. Bongo. Ibobo. Sikoyo botalana. Wa lutalana. Botalani. Lutalana. Nani aza na elongi ya Angolais na nani aza na elongi ya Congolais? Nanu na ye ndosi ya Angolano ye nanu na ye ndosi ya Congolais. Aza te. Evenako. Aza te. Evenako. Ya solo. Ya ludi kikilu. Biso banso toza kaka na bilongi ya bayindo. Yeta onse no ndose za ndombe kaka tunazao. Ya bangolais eza te. Ya angolano mwankatwe. Ya bacongolais eza te. Ya chicongolais pe vankatwe. Kasi soki tolobi tobimisa ba carte. Kasi po tuko tava bise nkanda tunamia. Bamosusu bakobimisa billet. Bakaka se bavakisa billet. Bamosusu bakobimisa nini? Carte électeur. Carte électeur. Bakaka se bavakisa kalati kya sola. Papier kaka mibale ekaboli. Nkanda kwani kama mina mimiole mituva mwidi. Carte wana mibale nani ayaka nango? Nkanda mina mimiole nani waiza miao? Nani ayaka nango? Nani waiza miao? Siko ayaka kobongisa to ayaka kobebisa? Yango wana biso tosengeli tosala nini? Tovutuka bana mpambu tu po tozongisa lusansu na biso. Ah, molimo bakoko, molimo bakoko. Yango wana Idianu malamu tokambema na molimo ya bokoko. Idianu tufele twalisa muna Soki kinkaka kietu. tokokambema na molimo ya bokoko, Vose tatwalisa muna kinkaka kietu. ntango tobomi ndelo ya mondele, Votukatudi mama na kakala nzimu ndele katutudila. tokoloba kaka ya Setavova kaka ya. Ya. Yamba ndeko na Yamba na yo kwa kuna yani fena mbemba. Ingeta. Setavova kaka. Sikoyo yo moko tala ndeko na yo. Nge mosi talaka mpangu na neve na mbele. Est-ce que ndeko wana akozala ennemi na yo? Bafale kala kikilo mutu ke nuvo banaka. Eza ya solo. Seke kala kiluda ludie. Ah! Ah! Bandeko na ngai. Eh mpangizame. Est-ce que kimundele eza malamu mpo na biso? Kimundele kya mbote kina mudamu dia yetwe. Eza malamu te. Tekina kya mboteko. Nabengi ndeko moko awuti Congo democratique. Mbokele muntu mosi tukili kuna Congo democratique kukeza. Oyo alobaka kikongo. Tunavovanga kikongo keza. Aya. Tunavova kikongo tukili kuna Congo democratique kukeza. Ndeko moko mpe awuti awa na Angola alobaka Mosi pe kalanga mungola kalanga vova kikongo keza. Kikongo aya. Tunavova kikongo keza. Oyo bango mibale. Botelema wana. Keza ino zole lutela mavavana. Ingeta. Bino mbale bowuti Congo democratique tozoluka oyo awuti na Angola. Mosi tavavandela tukini mungola. Ya Angola. Nduna una mungola kikilo vovanga kikongo keza. Oloba kikongo. Nduna vovanga kikongo. Zala wana. Lukalo vovo. Ingeta. Bon, topesi bino ngonga. Hola tuluvene. Bosolola na kikongo, bopesana mbote na kikongo. Luvana neti mbote muna kikongo. Te, bozwa micro te. Mubake efofeno. Kyambote kyakumbuta muntu. Nkumbo wako nani? Micro! Mama tata lukongo. Ah, bono nkumbo ame tata sakibanza luvanga dio ntukili kuna Kongo dia kati evo Kongo demokratika. Ngini na mwana muna kuna kwa tata sakibanza muna luvila lwa luvila lwa Ingeta. Ingeta. Ngina muna mwana muna luvila lwa mbenza ye ngutulu kwa nengwa tusama muna luvila lwa fula matana nteke lwa nzinga ye nkenja nzinga ngeye lusanzu lwako wolunina. Tutondele moni izinga mono mono musiki bokono izinga kuna mbanza luwa mono kumba mono kwamba iutu kama na nitwa tata pasikana mna kini madungu mna kini madungu ikumba voice isivele ngudia mwa mavela teka panzu mbinga fakulandi ya misini ikanda ya majoto. Emono kibokolo mpange tata nkuswe nesonja nzila yetu. Emono same muna kibokolo katuka. Imono ndio. Kela kabo imono ndo andi mono musiki boko. Matondo botelemi nanu wana. Sikoyo yo kota na kimundele ya awa, yo pe tata kota na kimundele ya kote owuti. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez? Bino loba ya bino. Bonsoir. Non. Contact. Contact. Comment vous allez? Oh, ngono ngene kembo. Ifala, fala. Eh, bon. Contact de paille. Contact. Bonsoir. Contact. Bonsoir. Contact. Bonsoir. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonsoir. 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 Bango siko bakoloba contact. Soko lobi bonne nuit, bango nde balobi bonne nuit. Bongo nde ezali. Ingeta. Siko pesa, soko pesa bonsoir ya kopesa contact. Ah, bonsoir. Contact. Eh. Comment vous allez? Bon, ngono ngene kembo. Eh eh. Zongisa na ki portugais. Estou bem. Quel est ton nom? Eh, mon nom est Elcom. Sikoyo tuna ye yo pe na ki portugais. Comme ça. Ah, je m'appelle monsieur Sakibanza. Non, te. Tata, tango yo lobaki français. Ingeta. Ya yokaki français. Ososoli bongo? Ingeta. Yango wana topesi ya lobaki portugais. Oyo okoleka te. Ingeta. Toke tata tu. Bonsoir. Bon dia. Bonjour. Tuna ya uti wapi te? Tuna ndenge olingi tata. Je viens de la République démocratique du Congo. Bakabwani. Hein? Luka likambo moko yebisa ye na kiportugais. Luka likambo oyo olingi aloba. Mano, você dá. Esse dá. Ekimpangi kifuige. Masolo oya yo wawe kolele kolele eh. Sikoyo ekomi awa nada ezosimba te ata moke te, ata moke te. Bon, yebisa ye olingake mingi. Moi aussi, je vous aime trop. Oyebeli ndenge nini ke alobi alingaka yo? Ndenge kaka elobami me. Te, mpo oyoki epai na biso. Mpo biso tolobi aloba bongo. Mais sikoyo soki oyoki alobi nini, bandela ndenge alobeli. Eloko te mfumu. Se koyoki te. Ingeta. Alors kimundele ezosangisa te, esali nini? Yango wana soki toye na frontière toleka eza te. Parce que omona kaka moto aye koyambo na immigration, hein? Yo kaka, oh mais bem. Oi fala português? Ozotalaka ye kaka boye. Te kaka, ah, ah mais bem. Oyo mboka ekufi kaka. Hein? Nabi kaka, mais fala kikongo. Eso nalobi fala fala awa. Bomoni bandeko bakabwani, kindeko ekufi. Soki bokeyi, yo okomi belge, ye kuna akomi portugais. Sikoyo po boyokana, il faut bozonga wapi? Il faut bozonga na boyindo na matondo mingi. Sikoyo bino mibale, hein? Botala eloko moko bandeko, bino mibale botelema wana. Botala bandeko banso. Botala bango malamu. Hein? Moko awuti Congo democratique, moko awuti awa. Botala malamu na bilongi na bango, bozomona eloko moko ekokani te. Ah, bogangi eza nini? Boremarke ke bazolo ekokana? Siko nani azwaki zolo ya moninga mpo na ekokana? Siko bazolo ekokanaki ndenge nini? Hein? Babaluka mpe ngambo na bino mpo bomona, baluka susu boye, botala kaka bazolo. Ndeko Ndombele, epai wana tomoni milulu nde bomekanaki, mais tozochite mpenza na suka ya emission na biso. Nini okoki kotalisa mpo topromettre bandeko ke meme na conférence asalaki, meme milulu wana eza mpenza mwa molai, sanza mobimba tokoexploite yango malembe malembe ti okende kosila. Bokolanda nyonso, botikala branché chaque lundi na 22h mpe vendredi na 11h na RTVS 1 wana na télévision. Na radio toza chaque mercredi na 21h10 mpe chaque vendredi na ngonga ya 22h10, oyo fréquence ezali 89.0. Epai na bino. Matondo ndeko na ngai Tambi, tolandi na esongi ya nzela ntango yonso bazali kobunda naino kozongisa boyokani ya malonga ya baindo, kobunda kolamusa lisusu jeunesse africaine, bolenge ya kiboyindo. Tolobaka jeunesse africaine ezali kovivre na motambo. Maye tokuti na Congo Brazzaville, yango tokokuta na Burkina Faso, yango tokuti na Angola, yango tokokuta na RDC, yango tozali kokuta partout. Ezali système. Système wana esengi na ba dirigeants politiques bazala impliqué na kati. Science sans conscience ruine de l'âme. Bato baze système éducatif nini bamboka ezali kotangela. Tango tolandi na esongi ya nzila, bomoni basimbi mingi na eteni ya kolamusa makanisi ya bilenge. Jeunesse nde avenir ya lobi. Est-ce que jeunesse ayebi ki aze avenir? Te, jeunesse akangami be na milango. Manaka yonso oyo ekoki kosala bilenge bafungula makanisi, yango eze bapesi moto. Oyo eze lokola distraction nde ba embrasse ba film pornographique, boisson, yango ozali komona ata bandeko bazali kokufa naino na este ya mboka, epai oyo kermesse efungwami, epai oyo kermesse efungwami, nani akodenonse yango? Soki olobeli plus grave, bato basali ba kermesse yango, badepute, bahonorable député, moto oyo peuple avotaki yo mpo kenda kolobela ye na bainstitution, osali lisusu moko ya eloko ekokenda lisusu kolalisa peuple yango pongi te. Bato balamuka, bilenge balamuka, batelema naino. Totala te na esongi ya nzila lokola. Ba pasteurs te. Ba pasteurs bazali kobundela salut moko soko individuel. Ezalaka kaka ndenge wana, nayebi ke tozali kokenda na suka. Eza émission ya ba conscient te, ewumelaka te. Soki ezalaki émission ya impuissance sexuelle, wana ebandaka 22 heures ete elobi na tongo. Nayebi ke tokomi na suka. Mais totikala mikolo iye na manaka ya bayindo totelema mpo tokolakisa mosala kani n'esongi ya nzila batambolaki na bankumu na bangunza na baleki ya ya Kimpa Vita molongo na bana ya Nengwa Mafuta na bantekolo ya Nengwa Nzinga kokenda tokendaki kotala tobandeli yango kotala kitoko ya Mbanza Kongo te kasi Mbanza Kongo eza esika bayindo bakufela nde esika bayindo bakosekwela. Nde esika bayindo bakosekwela. Wana ezalaki liloba ya suka mpo na emission mokolo mwa lelo ya ndeko Ndombele. Tata mama esika ozomi mpenza ebele nde topromettre bino sanza mobimba tokoexploite maye nyonso mokonzi ya bangunza akendaki kosala na mboka Mbanza Kongo, kasi tozomeka kaka kointerpele leta na biso botala consideration oyo oyo Angola azopesa na kati ya bamakambo oyo oyo kay bino bolalaka na moto yango awa boliaka ne awa bolamuka ne awawa ezolobela bino mpe eloko te. Moto ya boye loposo pembe oyo bino bokomisa reference, soki aza na motu moko na kati ya societe na ye aye na bamakambo moko ya sika oyo bato bayebi te, bakendaka koyoka ye. Mboka ezokufa na badomene nyonso, bato ya mayele moto bazokamba yango, kasi mboka etelemi. Tosengaki bachangement, bachangement ye, me mboka eza kaka ya kotelema. Est-ce makambo oyo mokonzi ya bangunza azoloba mpe azokenda ya kosala eza yango te mpona bolamu ya bacongolais to mpe bayindo? Tata mama emeka kointerpele biso jeunesse, botala nde bazoteya biso bilenge, hein? Souci oyo moto aboye aza na yango mokusu ke mozala mpona nango aza na mpona bilenge, mpo ebiki avenir ya chaque peuple efandemi na kati ya jeunesse. Donc lelo soki tozonyokoma eza mpona nini? Bayo baza mikolo lelo, lobi bazalaki bilenge, bakoti bango na kati ya monde ya distraction. Lelo to bakoki bakolo bazokoka bakoki te koservir mboka na bango. Botala jeunesse ya bachinois na kati ya mosala, ya baeuropéen na kati ya mosala, ya baarabe na kati ya mosala. Tala jeunesse africain zododo ntongo midi pokwa babar. Longonya na bakonzi nde bozwi mwa likanisi ya kotelemela bangonga mpe ya babar, kasi totikala branche na RTVS 1 tokoexploite milulu ya Mbanza Kongo mpo conférence ezali oyo ezalaki mpena mituna Mfumukusu azoyanola. Bokolanda yango, botikala kaka branche chaque lundi na 22h mpe vendredi na 11h wana na télévision. Na radio toza chaque mercredi na 21h10 mpe chaque vendredi na ngonga ya 22h20 o fréquence ezali 89.0. Kimia ya Nzambe ezala na bino, tokutani na poso. Tobundela mabele o, loposo mwindo tobundela mabele. Telema tobundela mabele. Telema tobundela ekolo. Telema tobundela mabele. Telema tobundela loposo. Telema tobundela mabele.